liboso ete totanga mokanda na biso ya misatu tokorapele mpona baye bakotaki nsima. Totangaki na psaume 44 tobandaki na verset ya liboso kino na verset ya mine. Psaume 44 tobandi na premier ti na 4e verset. Nde tolekaki na mokanda ya mibale ya Mose to Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Nde na nsima na yango tokobakisa mokanda moko, mokanda ya misala ya batoma to Actes des Apôtres chapitre 5 verset 33 à 40. Actes des Apôtres chapitre 5 verset 33 à 40. Pe Molimo Santo, amen. Tobondela. Na komba tata mwana pe Molimo Santo, papa tozongisi botondi epai na yo. Esepelisi yo nde okomisa biso mokolo ya lelo. Mingi tozalaki na bango basili kotika biso. Biso toleki bango na bolamu te, na kitoko te, na bozwi pe te. Kasi esepelisi yo bango bakende baprecede biso biso totikala. Tozongiseli yo botondi. Pe tozali kosenga bolimi na komba tata mwana pe Molimo Santo, amen. Na komba tata mwana pe Molimo Santo, ndenge torapelaki yango totangaki mikanda to totangi mikanda misato. Psaume 44 tobandaki na premier ti na 4e verset. Tozwi Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Nde toye kosukisa na mokanda ya misala ya batoma Actes des Apôtres chapitre 5 verset 33 à 40. Liboso ete tobanda mobembo na biso tokosala voyage moko ya plus ou moins 35 minutes, 30-35 minutes. Mais tozali ko rappeler na biso banso tozali awa pamba te tomonani ete mosungi monene oyo asungaka biso na ntango ya Mateyi esi ayaki epi azali kosunga bato ebele awa kombo na ye Pongi. Ye asepelaka mingi na ntango ya Mateyi aya kosunga bato. E totali ndenge nini azali kosunga bato awa na place na telemi nazali komona ndenge nini azali kosunga bato ebele aki Bible, asalelaki Bible. Alobi na tikeli bino Bible. Maemanso bokoluka eza na kati. Mais biso bakimbangiste plus particulièrement ba jeune eza pasi po mona jeune kimbangiste azotambola na Bible na ye et puis azokende église. Tolata na biso ba vert blanc. Mais po mona kimbangiste asimbi Bible. Et comme lokola ndenge ezalaki na ntango ya kala ya bakolonisation ke mutu mwindu akoki kosimba Bible te. Ndenge komi lelo kimbangiste amemaka Bible na église te. Tuna même kimbangiste prière ya notre Père ezalaka na chapitre nini parce que tosambelaka ngo chaque jour. Tongo pokwa ndenge moko na Exode ayebi te. Pona nini tozwa Bible lokola monguna. Papa Simon Kimbangu mutatikelaki biso Bible. Par preuve, Nzambe na bonzambe na ye, Père, Fils, Saint-Esprit. Mutu oyo asalaki ke Bible ekomama, ezali Molimo Mosantu. Inspiration ya Molimo Mosantu mutesalaki ke bayekoli batu nyonso oyo bakoma Bible bakoma. Voilà pourquoi alobaki bozwa yango parce que yenda aza mukolo Bible. À partir ya Bible, tokoyeba kokundola maemanso oyo mokili ezali komone na pasi. Le 25 mai 1921, Papa Simon Kimbangu azalaka na Kisangani. Mais na tango wana alobelaka déjà likambo ya Noël ke kolo yo sabotama le 25 décembre tete ye na Kisangani bango bazosepela aflasaka déjà likambo wana. Mais na 2001 officiellement to fetaki Noël. Donc Bible eza ya biso. Ba jeune tolinga Bible. Soki tolingi Nzambe asalela biso makambo ya minene. Psaume oyo totangi, Psaume 44.
histoire présent wana ya bato oyo babandaki koloba baza ko se référer na passé bana Israël baza ko se référer na passé na bango et tango moni passé science oyo étudiaka passé eza histoire eza science ya passé et ba historien ba yebisi biso libota oyo ezanga histoire esengeli ebunga esengeli ekufa parce qu'avant kende liboso faut tala sima nini ezalaka pour permettre yo avancer so ozo kende ka liboso au tenir compte ya sima te oko se retrouver quelque part okomi bloqué et osuki bazali kolakisa comment nzambe asungaka ba ancêtre ba tata ba koko na bango tango alongolaka bango na buwumbu makambo ya minene oyo ye asalaki soki otangi yango tokozwa temps parce que tolobi toza na voyage ya moins de 35 minutes bazolakisa monene babi ezalaki na makasi na bango moko te bolingo na yo nde esalaki ke balongwa na bowumbu babima tête haute ezalaki na manduki te mais posa ya nzambe esalamaki pourquoi parce que alingaki bango oyeba histoire na biso tozali esika oyo tozali mais histoire erattrape biso parce que clé ya histoire ya Congo l'homme noir en général c'est Papa Simon Kimbangu la introduction wana ya mibeko po to comprendre pourquoi tolobi Papa Simon Kimbangu ndaza clé ya histoire sans lui nous ne ferons rien. Par preuve, dans la conférence internationale, Tolanda qui va professeur ordinaire. Bato batangi bayebi tango tous mwana silisi azui diplôme na ye soki nzamba sungi atangi azui graduat apusani muki azui licence et kuna ba distinction ye amati ba kangi assistant alongwe wana boye comme chef de travaux azo continuer boye abimi professeur associé professeur ordinaire donc on s'est retrouvé munene mettant aucun de quelque part batunio Simon qui papa Simon qui obandio zonga otali ko zaka congolais obandio luka et ba qualifié zoba bango ba yebi qui est Papa Simon Kimbangu bon interpellation autokozonga na psaume histoire wana science ya passé bana Israël babane ko se référer nango to basali mabe bazolela bakoko na biso salaki boye ozongisaki boye et biso pe esengeli tozonga parce que soko yebi histoire na yo okoyeba ndenge nini ko préparer l'avenir lelo tozali le 17 janvier 2013 soki tozongisi makanisi na biso na nsima le 17 janvier 1947 Papa Diangenda asalaka accident na Ndunzi kuna na Mwanda après accident wana elekaki 11 ans après dans 58 asali so accident mususu mais ba accident wana nyonso tina na yango ezalaki nini plus particulièrement ba accident oyo mibale parce que problème moteur ba jeune nde bazali clé nga napesaka exemple mingi nazalaki na koko na ngai toza bandimi kaka tozalaki bandimi kaka nga na ye parce que ye autaki kotika biso mbula eyo eleki koko na ngai akoli akomaki na problème ya miso akomi kofanda epai ya tata mwasi epai ya tata mwasi mobali na ye aza président ya full gospel kuna basanganaka kuna makambo nyonso eti bazoyanganaka fo bayaka koluka bazwa koko mpe asangana ndenge azosangana te ndeti mo antikriste ndeti mutu ayebi nzambe te me koko ye tata Simoni Kimbangu imwanda velela ata bokeye ata bomati ata ofungoleli ye bible ye mate exode aetali ye te tata Simoni Kimbangu imwanda velela et soki ngai na longwe place nazalaki naki kotala ye abandi otunanga boni lingomba lalalala biso nde toza na posa ya basupport oyo bible témoignage me batata oyo ya biso oyo esi bapusani na likambo oyo
kondima wana eza na kati na bango, ça coule dans les sangs. Donc eza likambo moko te ke yo yela ye mfumu to yiso un tata Simoni Kimbangu. Alors l'action yango na Bible te, mais azo yebisa yo parce que ezo uta na kati ya mutema na ye. Mais biso ya tozo ganga tozo sala nini so ili kama likambo ye obandi ko douter ozongi na doute. Tout se réfère à la histoire et qu'on permettre de avancer. Papa Diangenda a sali accident a libéré un jeune wana. Azalaki à peu près 18 ans. Nde salaki que makamunyo so batu ba sangana ba comploter contre ye pour que ba bomaye. Ake azui musala esika bandai ko sala comme ba pesa ke ba responsabilité belé akendaki a remplacer mutu. Caissier wana zalaka wana contrôleur vérificateur wana zalaki wana Papa Diangenda a remplacé yé na place parce que il faisait beaucoup trop de manquants. Yé et ça lié passe. Abifo c'est que tu na longwe boizaka Diangenda ngape fona venger. À côté li na banzela mususu pour que alongola Papa Diangenda place wana. Tangu batambusha ba jeune bakoleka bakokena large na histoire wana. Mais zalaki pona nini Papa Diangenda kendaka ko bimisa jeune wana na kati ya masuwa. Batie bitabe babombi na kuna na kobe na kati ya caisse parce que batekaka ye. Mais Papa Diangenda bimisi ye a récupérer ba jeune wana. Na 58 na Lukulu toyebi histoire le 4 août Valé a moni ba jeune. Pona nini kaka ba jeune. Après cet exemple à koko na ngai parce que na ba âge moko boye bato baza sous na posa ya nzoto esala mouvement mingi te kondime fandaka aoke na ba débat non biso nde bato tozomona na nanu makasi tozomona na galobaka mwa moko kombo moko ya français bimi tant on retrouver na baninga nde débat fo ya tozonga kana histoire pour que tozonga. À part ça hier tozalaki le 16 kaka ndenge tolobi histoire le 16 janvier 2001 Zalaki Koufa ya président Kabila, Laurent Désiré Kabila. Président Laurent Désiré Kabila, Tika Ibiso, le 16, le 17 janvier 1961, histoire. Premier ministre Lumumba Atika Kabiso. Et tout Kimbangiste a yebi. Lutte ya batouane zalaki pour la nine. Ça li kamute to s'élargit nango. Kimbangiste non so yebi. Parce que source na bango c'est Papa Simon Kimbangu. Ba s'inspira quand Papa Simon Kimbangu par preuve professeur ordinaire moko apesa exemple abi Lumumba ba condamna qui est eza ba analyse ba condamna qui est na Mbanza Ngungu ake okufa na Lubumbashi. Donc alandi trace ya maître na ye. Et nyonso bango babandaki ko défendre yango wana déjà en 1921 Papa Simon Kimbangu ayaki ko bundela et da bravoure o bazalaki na yango pona likambo biso lelo to kanisaka et pesa biso makanisi po pousser biso toyeba lolenge nini to kosalela musala ya Nzambe to leki na psaume toke na exode atei na biso eza escalier soko lali okosutuka déjà tolongwaki na 3e 4e tokomi na 5e donc on raté place wana na exode toyebi mukanda oyo etangamelaka biso chaque jour même na ebembe même na bafete bato baye na bango kobalana me fo exode ekota bato bazolela exode ezokota toza na fete boye exode ezokota mais au juste importance to impact na yango le pourquoi mpona nini. Et puis tant que tosi yango s'attendre na nini ba question wana to mi tunaka to mi posaka ba question wana yango nde ko pousser biso to koma vraiment bakimbangiste ya solo. Histoire yebani très bien Moïse mutapesa melia ki mukumba ya kobimisa bana Israël. Papa ce dernier il y a quelques jours à lobby 430 ans tata Nzambe tango alakaki bana ayebisaki likambu ya dire ya bowumbu na bango babaki ya bakosala 400 ans mais bana Israël basalaki 430 ans. Papa lobby 30 ans wana ezalaki pona ko préparer Moïse
30 ans, à l'âge de 90 ans déjà, Makambouane et Salamaki. Au beti calcul au luka au yeba, azaki na âge nini, toyebi histoire wana. Na introduction soto tangi yango na mokanda o Exode, premier commandement est bandi na troisième verset. Premier verset, c'est le premier commandement. Premier commandement est bandi na troisième verset. Mais premier na deuxième verset, c'est la moins introduction. Oyo elobi nini nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete ngai nazali yawe nzambe na yo oyo abimisaki yo na Egypte na ndako na bowumbu wana ezalaka mobeko te rappel ti nazopesa okozala na nzambe mosusu te premier commandement ebandi ti apesi bango mibeko ayebisi bango soki nazopesa bino mibeko oyo mpo ngai nde mutu nalongolaki bino na bowumbu c'est pas que ofandi ka nzambe ayale okosala boye te non bango mibeko parce que alongolaki bango na bowumbu etango batosaki te toyebi suka na yango ezalaka nini to ezalaki nini mais tokotika point d'interrogation moko mutu nyonso akende na yango ntango tolobaka souvent na bana oyo babotamaki na nzela Josué Caleb bakotaki na bana oyo babotamaki na nzela c'est vrai mutu na makanisi na kosa bana azotala susu bana babebe ubie bamemi mwana batia mokobi apinir bango alingaka boma bango sur place Moïse intervenir kuna na Egypte baokanisaki obimisaki mpo boma bango afrene abime bango nyonso na nzela bakosila oyo nyonso babimaki na Egypte bakosila mais 10 oyo wana bawanganaki to bazalaki na kondima te bakufaka le même jour soki otangi yango na Bible okuta babomaka bango sur place oyo batikalaki fale sikoyo nzambe alongola bango buke bakota te nzela oyo distance basalaki ya 40 jours nzambe abongoli yango 40 ans ngai nazawa nazokende lukengo toyebi nzela okiti premier poste okei me kokende lukengo eza sikoyo amemi bango ake na bango kimbonza ake kobima na bango ake na kuna ntina batadi bango azokende mpo baya lukengo awa ezalaki 40 jours bobima na lukengo Josué, Caleb, na bana oyo babotami na nzela. Supposons 40 jours, 40 ans. Tozwi âge wana. Totangi nanu ba oyo batanga maka parce que tant babimi na Egypte recensement salamaki tant bazobima na Egypte. Batanga maka te. Mais tozwi kaka exemple ya bana oyo babotamaki na période oyo bango babandaki kolongwa wana pour que nzambe atilisa bango malembe le plus âgé azalaki na âge nini na tour wana basalaki parce que premier jour baoyo bakei deuxième jour mwana moko abotami une semaine après mwana mosusu abotami un mois après abotami une année 40 ans mutu na mutu apesa ami à répondre le plus âgé na portion ya âge ya nzambe ntango apesaki etumbu kolonga place balongaki ntango basalaki 40 ans le plus âgé ya bato bakotaka na Josué na Caleb bazalaka na âge nini et portion ya âge wana yango nde ezomona pasi lelo kuna tokotaka ofele me awa tour oyo mibweko ekangi biso tokoleka te sans kobeta sete na mobeko oyo elobi tosa tata na mama na yo toyebi tata na biso Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu soka longaki po atosaki ma emanso kolo Yesu apesaki ye. Ma emanso bayokanaki na kolo Yesu. Akoksi 28 ans, kolo Yesu avina passe elekitika bité, faut 30 ans. Ya passe, ya bisengo te. Nyonso bayokanaki na kolo Yesu Papa Simon Kimbangu atosaki yango alongaki. Na kolo na tata na ye kolo Yesu ake kobondela amoni vision ya ndenge babomaki ye na kulusu kolo Yesu makile tangi mamutoke kwei ebongwani makila nyonso ezalaki kobanga mais tellement ayokaki ndenge bayokanaki abitika mokano na ye salama akei akufi Papa Simon Kimbangu bapapa batosaki Papa Simon Kimbangu Kimbangisa averti ayebi papa dengenda azalaki na mibeko mosusu 5 babakiselaki ye batosaki yango bapapa balongaki
C'est pas qu'en vain, le quoi ça moi papa Simon Kimbangu, bazaki bana na yango ba te. Balonga ki parce que batosaki. Bambuta baso organiser papa Simon Kimbangu, papa Diangenda ke kozwa papa Simon Kimbangu na Lubumbashi. Bambuta baso organiser papa Diangenda yebite. Basombi mutuka ya Cadillac. Na 1927 papa Simon Kimbangu ayebisaka déjà papa Diangenda soko réussi kozongisa nzoto na ngai na nkamba. Alakisi ye mutuka. Imaginez-vous en 1927 mituka bande kotambola ezaka ya ndenge nini. Ni mutuka moko ya propre, ya bien. Papa Diangenda tanga zokita na libongo. Auti kozwa nzoto papa Simon Kimbangu. Atala na sekuna esika bato bazalaki Cadillac etelemi. Mbamo makanisi na ye zongi na likambo papa Simon Kimbangu ayebisaka ye na 1927. Et papa Diangenda s'est dit na longi. Ata exemple amuke physiquement ndenge tozabo papa Simon Kimbangu ki angani eza exemple moko un peu banal alalaka souvent air nini alamukaka air nini depuis 2001 biso tozalaki na école biblique na 2007 paleka azokende ngombe 23h0R 23h0 kaba R yangwana mais tongo ba yebisi yo ba papa umba ba paka tembo balobi oyo akokota na sima ya papa kapita fwazo ya kombo fokota sikoyo église avant papa kota to yebi R nini papa kota l'église donc sacrifice ezali toto sa nde ekokomisa biso bato soki papa Diangenda abetaki tolo 30 ans na longi atosaki ezalaki te po azalaki mwana ya papa Simon Kimbangu toleki na mokanda na biso ya misato ndenge tolobaki lentement mais sûrement Exode totangaki mokanda ya Acte chapitre 5 verset 33 à 40 tozwa tan ya kotanga yango histoire eza nini après kufa ya nkolo Yesu toyebi banyokolaki bantoma naki bantoma Pierre na bamususu angelo ayaki abimisi bango bake lisusu bakuti bango bazoteya barécupere bango bazongisi bango ntango siko baye na bango na kanda baye na bango wapi na Sanhedrin ezalaki esika oyo ebaki osangisa na bafarisien na basadducéen bascribe bango nyonso bazosangana kuna mpo na nini pona kokata makambu ya basecte surtout basecte bamangomba ya mike bande kobima lelo mais à l'époque christianisme eza secte do binzambi secte bakangi Pierre na baninga na ye baye na bango bolimbisa ngai bobimisa bango nanu comme ça bokozongisa bango sima bazui toza na temple bazui bango babimisi bango na libanda e bango batikali bango na bango banganga nzambe nde ye azwi sikoyo maloba abi baninga na ngai mikolo oyo ewuti koleka ezalaki na mutu moko komona ezalaki Tedas wana afungolaki lingomba plus de 400 personnes balandaki ye mais ntango tobomi ye lingomba na ye kufi bato nyonso bapanzani na nsima na ye yuda oyo ya Galile Juda le Galiléen wana ye pa abimisaki lingomba amibengaki mutu munene tobomi ye bato balandaki ye bapanzani lingomba nesali nini ekufi bato oyo mpe tozobeta tozoniokola awa mutu oyo bango bazolanda touti deja koboma ye botika bango so eza likambo ya nzambe so eza likambo ya mutu ya mokili tozaka mpe bakretien toyebi lelo likambo ya kolo oyo seke wapi tokoleka mbala moko na parallélisme papa Simon Kimbangu mutu oyo eloko likambo wana ezalaki na impact mpo na nini mutu oyo azwaki maloba soki otangi yango balobi babaki korespecte ye to azalaki un grand pharisien azalaka professeur ya Paul
atangisaka pe Étienne, soko tangi Gamaliel atangisa Paul, atangisa Étienne. Donc azaka un grand pharisien. Gamaliel wana pona ba obatanga ka Bible, toyebi histoire ya Simeon. Mpaka oya banda kofanda na église. Tant ba yeko batisa kolo Yesu. Abi enfin na koko kufa na ngai, pamba te na moni mobikisi ya Yerusalem. Simeon mutabota Gamaliel. Et tata ya Simeon Ilele. En école biblique, Ilele abota Simeon. Toyebi musala Simeon asalaki. Simeon aboti Gamaliel, Gamaliel mutakata ili kambwana e batiki ba chrétien ba bimi. Particularité ezaki nini? Na Sanhedrin wana bazalaki na ba divergence ya ba doctrine. Ba pharisien bayebi ke après kufa vie mususu ezali. Résurrection ezali. Mais ba Sadducaïens to ba Sadducéens bayebi ke après kufa eloko mususu ezate donc mais là lia sala nyonso yokosala vie nyonso yango wana. Mais pona kobundisa kolo Yesu basali nini basangani. Papa Simon Kimbangu tanga bandi musala ne na 1921 eza histoire o ba kimbangiste toujours maîtriser. Ayeko ti abandi musala na 1921 eza eloko moko to soit to tchaka yango kate. Papa Simon Kimbangu tanga botami na 1887 akutaki ba condition esalaki te obotami na sika okomotala ba entourage na yo otala bango bazaki ndenge nini. Na 1883 roi Léopold II asalaki mukanda adressaka pa ba missionnaire. Batu mwindu bayebi na bango nzambe mais bo utiliser ka Bible. Kaka na Bible oyo tokoboma bango. Bible o biso lelo tobwaka katolinga kutu bamona wana maboko na biso te. Ba utiliser Bible wana papa na évangélisation kaka na Matei mutu mwindu balongoli ye nyonso. Papa Simon Kimbangu aye akuti pouvoir colonial efandi mutu mwindu na bowumbu colonisation. Akuti pouvoir missionnaire mangomba pe fandi. Entre parenthèses. Colonisation au bisoto sibisaki. C'est la plus mauvaise. Parce que la notion de colonisation, tout ça la colonisation de peuplement, la colonisation de civilisation. Tout ça la Kinshasa, tout le monde a Indien, tout le monde a Libanais, Yé. Je m'excuse, Libanais, Indien, mon autre ça na Yé. Azoka moi-même téléphone au mona yepa na ngai azotala ngo awutimba moko kuna ti ozo koti sey na water close boye ndete yake no matadi embela likolo do ayebi même pas ndenge ki bafandela yango et ça là même pas 2 mois boss président boss pona nini atanga pété bango basibisaki colonisation de peuplement ba coloniser bango mais batikeli bango makambu na bango nyonso na munoko na bango na identité na bango na culture na bango mais ils étaient colonisés. Mais biso awa plus particulièrement la RDC biso colonisation de civilisation. Or que civilisation ba egalaka yango te yo bino boleki civilisation eza na se o eza likolo te. Donc culture ba wele la rango te ke yo culture na yo za sete eza eloko oyo eza na babenga yango eza eloko mo eza relative. Donc yo ozali yo ba valeur na yo eza ya yo ngape ba valeur na ngai eza ya ngai kotala te ke ya yo eleki ya ngai ya ngai eleki ya yo te mais bango ba ye ba coloniser biso colonisation de civilisation ba ye kolongola biso nyonso. Spirituellement, va coloniser biso, culturellement, va coloniser biso, moral, mentalement, à coloniser biso. Papa Simon Kimbangu siko abotami, akuti batu mwindu na ndenge wana. Mutu mwindu oyo déjà te akenda ka église, assemble la rega Saint Joseph, abanda ko sambela Saint Joseph.
ndela yebisaki déjà ke bino bokoko na bino makambo na bino nyonso ezaki ndoki makambo nyonso. Donc même kombo to abengi yo monsieur Mathieu, monsieur Moro wana omoni yango bien, mais c'est Louvoizo ozomona ondeti bazofinga yo kombo na yo moko meloko eza na mukombo no ya mboka omoni yango mabe fo babengo monsieur Mathieu, monsieur Luc, monsieur Moro wana ezosala valeur. Papa kiaka ozo Monsieur Guy wana nde omoni ndeti batomboli parce que Simon Kimbangu akuti batu na nini mutu mundu abwaki bonzambe na ye akoma osambela nzambe ya bapaya a changer identité pour mona ko lati bien faut lata le roi mundele do tiyo mo zo lata otali ndenge mundela lati yo po lati ndeomi omoni ko lati bien so lati ndenge mundela lati te seke yo sali musala ya punda mutu mundu azalaki na culture wana paysage wana papa Simon Kimbangu akuti faut quoi longola batu na situation wana ça likambo osakana te yango tomonaki ba penseur balobi ezalaki par hasard te papa Simon Kimbangu premier miracle officiel parce que toyebi papa Simon Kimbangu ndika ya kopole bongwanaki avant même abota masalamaki mo makambo ebele mais officiellement mobeko oyo miracle ya liboso ya papa Simon Kimbangu ezali ndenge asalisaki mama Kiantondo e bato bapensaka balobi ezalaki hasard te so papa Simon Kimbangu asalisaki mama Kiantondo akobela maladi ya mutu problème ya mutu mwindo eza na mutu physiquement oui toza na bato na actuellement tokomi déjà na niveau wana baprofesseur ordinaire bato bazosala makambo ebele bato bazosala makambo nyonso oyo entre guillemets makambo nyonso mais tokoma kaka te tobosani histoire mais histoire ekorattrape nango biso parce que tolinga te toza na choix te aspect wana papa Simon Kimbangu akuti bamangombo esali plus de 5 siècles. Aujourd'hui 1921 au Sali moins 1491 tant babatizaka premier roi ya royaume Congo beta machine et puis sur déjà 430 ans bamangomba on yaka déjà fandi papa Simon Kimbangu a tei pendant 2 mois dans Kamba 3 mois dans Banzansanda bangomba on ningani bangombe comme kangama batu bazolongwa 5 mois de prédication écoutez 30 ans de prison. Papa Simon Kimbangu accueilli to chité na conclusion matin na biso lingomba na ye etikale mama moula zui lingomba papa na 59 le 12 avril a pesi ba carte le 27 avril kuna mvoa letikali mama moula accueilli lingomba ezali bankole oyo toyebi bapapa Johnny Mayanga bapapa oyo nyonso bazalaki na basacrificateur na bankole balandaki likambo bakei lingomba ngo yango oyo toye na 1963 badissidence ebandi vicari apa eningisi na bafleuve bato bakei lingomba etikali tolonga na vicaria toye papa Mpadi Simon église des noirs en Afrique alongwe akepe na bato lingomba etikali ye après wana toye na Mbutaki ya Mosi église des deux témoins kuna na Ntimanti na 1964 akei pe na bato lingomba ya tata Simon Kimbangu etikali bamba ema bamba bato bayebi na komi na lemba so oke na komi na lemba na échangeur ndako nzambe wana eza pe mwa munene ya mabanga pe tobenga yango ndako nzambe ase ya mabele do soko koti fo kita ba escalier ale bastonga ngo ya munene pe ekozala 2 ou 3 niveaux ema bamba wana pa longwaka parmi bato akendaka pe na bato papa Simon Kimbangu lingomba na ye ezali na kote ya Kasai kuna pe papa na biso moko azaka mumbuta munene na lingomba Kayua Moïse à l'église la lumière akendaka pe na bato lingomba papa Simon Kimbangu ezali na nyonso wana sikoyo mutu oyo ya somo oyo fallait sala ta lingombe kufa
elongwe na ba collaborateur elongwe na nzinga nzinga ekoti na kati ya ndako eningisi bana 20 quelque parce que papa alobaki déjà longola biso soko longoli ba papa ozuna ba oyo bandeko batikaki biso tanga batikali combien bana 20 quelque bakei toyebi vent wana somo ningomba yango 2001 papa tosala mosala sala bilan ya papa Simon Kimbangu Kiangani bana 2001 tina 2013 oyo baréalisation nini oyo ya sali na nyonso wana tolingai toloba nini le plus grand miracle tozosola na ndeko na ngai grand frère na ngai aza interprète na église moko na Kinshasa kuna oyenge do soka la totale loka musicien tia tosala interprétation française ozotalake bango nde nzambe ayokaka tokosoli moke bino kutu banda na 1921 papa Simon Kimbangu asalaka boye asekisaka mama Dina papa Simon Kimbangu biwana eza passé faut kolukela biso makambo eza concret wana eza makambo ya kala bino bokomaka makambo ya kala bakimbangise makambo ya kala personnellement etina yenga na sikofo nini omaki antondo mwana na vula ezobima histoire mais tolakisi importance ya histoire awa mais siko mpona kolakisa eloko oyo ekoteya ye soki atali yango abi keba nde memi biso tolobi oyo nyonso tolobaki na badissidence bato bakei me lingomba ya tata Simon Kimbangu yango oyo tokuti yango awa ebandaki na zamba angomba ezaka misatu na mokili ingomba ya liboso ebandaka na zamba Moïse ake na zamba na esobe buisson moto ebimi Moïse pa ake lingomba 10 commandements ebimi lingomba ebandi eboti judaïsme bakoti mai ezalaka na mois d'avril kolo yesu aye mpe boye babomi ye mpo mokili ebika na avril moto abandaki ministère ya kolo yesu ezalaki Jean Baptiste toyebi histoire ya Jean Baptiste abandaki na zamba lingomba papa Simon Kimbangu mpe na zamba lelo biso ye bakiti ba Louis XIV tofandi l'église évolue lentement mais sûrement et puis grande tête oyo balongwa oyo bakendaki toti otali ye physicien oyo soki ake lingomba ekokufa mpo tobandaki kozala na bango bakenda mpe lingomba yango oyo donc toza na responsabilité toza na obligation ya kobongisa potango mimoni munene yo mpo kokende oyo mpe bakendaki ntango mosusu physiquement boye baleki me bakei lingomba ngana etikali interpellation wana eye beaucoup plus mpona biso bajeune ndenge napesaki exemple ya koko na ngai eteyi biso donc bambuta na biso mingi bazali bafandi me biso bajeune nde biso nde tozazaza to comprendre que le plus grand miracle de papa Simon Kimbangu c'est l'existence, c'est le JCSK, le kimbanguisme leloko okende liwa mpe ezalelaka ndenge tozela bilaka mpo ekoya pa 20 centre ekoya pa 23 quart kuna mpe tokopesa compte rendu mais to comprendre que l'église marche, l'église continue, l'église ezali tobongisa lingomba ya ngani bajeune tozwi baresponsabilité bisika partout tobongisa mpo soki te vicaria na église des noirs en Afrique okei mpe me lingomba ya ngani ekokontinue tosacroche na papa Simon Kimbangu Kiangani apesi déjà programme abi depuis 1921 ti tokomi lelo oyo plus ou moins 3 makambo soki 3 makambo wana esalami congolais donc tofandi enfin siko totala nzambe akosalela biso nini tosilisi bongo na kombo ya tata mwana mpe molimo santu amen totelema tosamba